Moto soki azana bomoi. Donc chaque fois nakuta na yo et ça la nga pena passe. Nzamba zoyo kanga. Na yebi. Yango tango na mona ki message wana o ba ya Pablo basalaki. Yango na meka ko partager yango pe pa baninga. Ba meka pe ko tia loboko to sunga moto tanga zana bomoi. So nzambe pe merci na uti awa pa docteur ko zonga na nga na kuta na yo. Soko soko zana message moko okoyo ko tinda pa ya batu e ko za malama. Ta famille. Et pas famille, puis baba tout cas, oyo kaka yamawa. Oyo bako yoko sala ka pe moi loko pona kosunga. Bon. Zan na solo solo. Georges, famille sa la palanka, zan la marsal, solo. Oko da babo, zan nga de Georges. Mais, na Georges, nga mwana na bit, na poso passe, la bataille de difficulté. Dans le solo, dans la difficulté, les candés bungi, si la colère les atte. Dans le solo, la boule est trop dans le pointeur. Il y a pas mal, hein? Bon, bonsoir, merci. Merci, Mingi. Message, nous avons commis ça, nous avons battu au ya mawa. Bato nzambe pena sala penza la mukilio atia la mukilio bato ya solo tango bako landa message oyo bako sunga yo eza pasi mingi homoni eza pasi ngai pezo tungisa nga mena zo mwandi na banda te ngai moke mwana mwasi na zui video msusu oyo ba ya Pablo Basali na partager yango bato pe batali na bango yango so nga na zo zeila bango bameka ko sala likamu ngai nazana nga awa soki muta a ya mawa monani ya ko komela nga na Facebook ngai na luki ba ya Pablo. Na minute ngai nazota ilanga ka bango naza sima na bango. Soki mutamona ni ngai Facebook nangeza na kominanga na messenger na koluka numero ya bandeko o basala ki video na luwando bakutana na fami na ko partager yango. Merci mingi penda zakha calme kimya ka ka losambo ka ndeka na lo baka chaque fois to kutana na. Kolo azali ya kosunga na ko komisa message. OK. Merci à donc là, mignon le bâté, tout ça, la passe. Il y a ça, là. Nzambe mokayebi. Oh, nyon, c'est ça, la malamoukilio. Nzambe ndi azomona. Nzambe azomona. Na bandi bandeko, baza la motema ya mawa. Tango ba omona video, oyo. Oui, mbote bandeko nangai. Bon, na ina sango moko, eza penza ya mawa. Ndeko na biso zolo zolo azali su na biso te asili kokufa bon molimo na ye pe mana kimia eloko esali nga pasi makasi po ete ba video moko bo ete otai kosala o ba ya Pablo ba otai kofilme na Angola bon bapanzaki yango na Facebook na WhatsApp bapanzi yango me ata mutu moko alukaki ke asunga azalaki na ete. A partir sous ya Facebook, ngali sous na joa ki video yango na meka ko loba pe na lobi se mala suka nango na tie video. Na pan ba panzi ba tupe mso pe azali bakabola ki ona Facebook. E desara kite. Lelo yo muta kufi na ye, na komi ko mona ona ba WhatsApp, na ba messenger o ba zoluka ba aide to aide. Bozo tuna zoto tia bambongo, to tia bambongo. Metanga azala ki na bomo, ebosunga ki ete pona nini. Tango azala iko lala libanda, bolukisa ki ete pona nini, bo pesa yesika. Merci nzambe, ponga na sala ki pepar nanga. Merci, Seigneur. Bon, o etikali ape manayika na kimia. Eloka nga na koloba, biso bangole to lingali na biso te. Ka oyo soki zaki pa bandeko na biso ba Congolais mbele zaki nango ka moko ya mukie mbele kala ka kutu grave oke mutu bangi bazong sa na Afrique bango basunga pe muta zongite me biso bangole kote wana nzambe ka za na biso to za kote anto sunga na biso te seko muta kufi bozo luka keto tia wa bambongo ape malaika na kimia. Eloka anga na kwekolo bayangwa na nzambe ya batela ipa ya kei. Haza na ina kimia. Setu. Nasuna niko magolo bate. Seki ya vida na ume.
só de momentos bons. É, há tempos difíceis. A vida é mesmo assim. Mas se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo.